Dongo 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 Tabanaga kidigila digila. Bonjour, bonjour, bonjour la famille, c'est toujours Gilmas Nakacha chronique de Net TV. Place ligne oyo ba vérité ba analyse ya solo et les kaka. Alors on a kosenga na bino avana bande ya mission na ngai na pesi na ngai bino tu bamboti. Bande ko na ngai ya France, ya Belgique, Suisse, Europe mobimba. Bana ya Allemagne, Angleterre bino tu en tout cas na pesi no bamboti. Canada mobimba ko bana na Ottawa, ba Toronto, ba Alberta. Tina Colombie Britannique na besi bino tu bamboti ya tru. Kokita na États-Unis, Brésil, Argentine, Afrique mobimba. Tina ba Oceania en tout cas bande ko na ngai boza ebele mwana bana ko tanga ba kombo na bino ezat. Surtout VIP na biso oyo azalaka toujours wana Valérie Prats, Joël Ndelo, Joël Mbembe avec Yasmine Mbosei na pesi bino bambote ya trop boza trop penda na kobanda ko dédicacer bino de temps en temps boza ebele mais en tout cas on est ensemble, je vous aime trop. Lelo nouvelle on aza komemela bino eza après nanu sorti nanu ko nazonga nanu na minute yo toyebi ke Inos Binde champion d'Afrique centrale. C'est la première fois toyoka peto mona Inos Bina fali côté compétition batie bango pena Inos Bina fali na za meilleur ba voter Inos B même batu ya fali bango moko bazolo ba ke a mérité yango ba komi déjà koloba ba komi ko sala émission ko reconnaître grandeur pe trophée ya Inos B puisque eza trophée ya Afrique été eza trophée pe ya Europe été eza trophée ya États-Unis azui yango liboso ba pe puisque bazala ki wana ba whisky ba te bele bazala ki wana maino fia Inos B a rafle trophée wana seke aza danje aza mukolo mutu oyo doki Congo mobimbeza na ba musicien bele bazala kubimisa pe banzembo mais Inos B ale bango tu na meni choyo izaye soki lobe ozala mutu mususu gloire à Dieu bravo menale kilelo na kilelo eza Inos B mutu aza ko konza musique ya Afrique centrale musique ya Congo. Siga à part comme ma trophée na musique ya Congo na ki Afrique centrale wana après pe ko bimise la biso nzembo ya muselu o batu nyoso bazako kosome o eza kosome partout dans le monde avant à continuer na ko yebisa bino na kosenga na bino ba griffe tout o eza griffe ya solo akende ko streamer nzembo ya Inos B o eza griffe ya solo akende ta ko télécharger nzembo za nango 1 dollar boza komela masanga boza ko sala ba fête partout. Soit disant boza ba griffe mais 1 dollar mouto azanga ngote 1 euro ok ndata na ba Spotify soit Amazon et si kanyo soko okome oko se retrouver ok o télécharger nzembo o sombi na yo nzembo et pe sa pe Inos B force biso to sombi tozo streamer pe yango c'est ça force na biso et puis tozo lobela e lisusu en tout cas merci Inos B na exploit oyo sali na kacha nzembo ya muselu ezan clip nanu totikala kozwa komona pete na niveau ya Congo et puis ba figurante na kati za basi donc ba top class ona no falina no azwa te na vie na ye donc félicitations. C'est la première photo mona ke ba bino mi balé bino na fali beaucoup tani na podium nani na compétition au beti fali eza eloko ko sepela biso ba griffe to sepeli na ngoma kasi oya ko chat embetali me o gagner na yo sika et puis eloko mususu Inos B ba afungoli ligne ya bilamba na ye na niveau États-Unis mezo azolinga te toloba et puis griffe nini logo wana ko pesa biso a tout moment tamusu ba video ko ya akopesa la biso logo wana na kombo ya mezo oyo esika nini ya kubanda koteka akozala na ligne ya bilamba na ye. Donc Inos B aza na États-Unis azo sakanate soki akende kina ndeko na ye Presse Baloume le manager le plus puissant en Afrique ce n'est pas pour rien na minute oyo bakomi na a collaboration avec nani oyo DJ Khalid na Inos B bakomi na a collaboration baza na projet pona 3 ans bakobanda collaborer pendant 3 ans nini nde bakomemela biso nazo yeba te mais eloko nayebi ke DJ Khalid aza somo kote musique Inos B pe aza monstre kote musique soki bango mibale bakutani ekozala nango katastrophe tozela ka ba katastrophe na musique na biso eloko Inos B memeli biso muselu oyo ezaka ka honnête introduction makambo oyo akomi kosala lelo amemeli biso muselu tamusu na nzembo ko bima pre oyo kozala featuring yena nani oyo na nani Chris Brown
tant mususu ekozala Jason Derulo parce que bango basali déjà featuring Inos bia sali featuring na Jason Derulo asali featuring na Chris Brown et puis kalamingite ye na DJ Khaled bakomemela biso pe makambo ya sika. Cela veut dire que Inos bia za ko travailler makasi azola laté aza musicien ya vision et na bengaka Inos bia c'est le vrai aigle na musique na biso vrai aigle aigle aza mutu ya ba vision mutu ya ba plan mutu ya ba mutya ba projet nde ba inosubi azana plan na ye azana ba vision azana ba projet mais ba aigle bo kabela biso baza ko tourner en rond ba yebi makambazo sala te kaka ko ina ka ba gene ba kaka ko diviser pour mieux régner nde bango ba salaka mais gene on na biso toza ko mona tigre bébé tation makambazo ko sala na musique ya Congo en tout cas esalemana nute na age na ye ya 25 ans. Age à 25 ans, a raflé trophée wana. Age à 25 ans, a pèsé la Congo mobimba, Afrique mobimba. Rythme on a nos batuba zoate, a imposé yango, pe batuba komi ko sepela nango, Afro-Congo. Et puis, nani moutou akoya koloba, nani moutou akoufungola koutou mounogo. Avec grande capacité, et capacité intellectuelle, ou inosbiaza nango. Kote ko solola nan, ba oba loba lobaka. Façon à communiquer. C'était parfait communicateur au tozan na na musique ya Congo côté communication Inosbi aza danger fallait ko pousser na tepe mena Inosbi batobele bazolo ba pourquoi osala ka toujours comparaison ya Fally na Inosbi bande ko nanga na ko comparer puisque ba bino ba bawaru ba sala ba lobaka toujours Fally à l'équipe ba tutu mais biso tozawa pona ko lakisa ke Fally à l'équipe ba tutu te akole ka batu mais batu nyo sauté ezana batu pe ba lekiye sikana ki lelo muto azui trophée eza Inosbi muto alekiye eza Inosbi côté musique eza Inosbi aleki Fally total apeto yo kaka pe ba côté ba nini ba créativité Inosbi eza na ba créativité makasi par rapport à ino ya Fally jamais to ko comparer ba créativité ya Fally na Inosbi eza impossible Inosbi eza na ba créativité o Fally na Fally atika la jamais kolota eloko neti yope est-ce que Fally ko bimisa nzembu ya boy. Lelo to na dongo est-ce que muselu penda Fally azana idea biloka bina kabimisa ba ndeti bloqué ba nzoto est-ce que zana capacité ya muse ya muselu botika Inosbi na minichoyo azako lia Fally ya mubeso azako futafu na ye penda Inosbi akomi na top moye to longole kuna ezate oya ko linga penda ko lobabilobela italie mena ndenge ya kilelo Inosbi aza danger azo nyata Fally penda ko nyata makam mususu oyo tolinga ko lobate c'est parce que batwebele bazako intoxiquer toujours monde mais lelo heureusement que to komi ko doser puisque na batu ya Fally bango moko bas komi ko reconnaître grandeur na capacité ya Inosbi na kanisa ki ete ekozala impossible pour na batu ya Fally ba lobela pena trophée ya Inosbi positivement pe musala za kosala lelo positivement koleka Fally mutuloko la ken piana yem to mona kazaka neti bolole azalaka zoba azalaka mayele te quand même azoki pe idée ya ko féliciter grandeur supériorité puissance ya Inosbi par rapport ya Fally Ipupa yemoko a reconnaître que Inosbi aza génie yemoko a reconnaître que Inosbi aza puissant yemoko ba pe ken piana ba reconnaître que Inosbi aza meilleur na minicho. C'est ça, il faut que l'on baga vérité. Sauf que vérité, ça, il faut que l'on baga vérité pour que l'on libérer. Ma kamba l'okuto, mais ça n'a pas comme même dans les réseaux sociaux, et ça simba les sous-souté. Il faut que l'on baga vérité. Lelo Inosbi, azo konza musique ya Congo, Fally akomida les oubliettes. Yango boza komona, toza na mama moko boye, akomi bilobela na ba réseaux sociaux, ba, na batu ya Europe, koutou baza kolo baza, mama facile, femme facile, Azasoki arrête kajinga. Maman a facile, on dirait, moutounyo sa le kakaye. Yes, si kapona Fally, aza danger, Fally, aza kote or. Bota la nan organisation ya Fally. Soki Fally aza ki na batu, ou penda baza organisé autour ya Fally. Est-ce ako ki, ako kaki penda ko tika concert, a tika penda. Et si ka producteur yemo ka lobi ke ba pesa ki mbongo nyos, makamunyo sa ako koka. A lobi ango libos. O eza kongo ke, azo lo bango na presse, liboso a presse na Canada. Se ke azako aza ko asume maloba za koloba et puis bino boza mutafani na Suisse place moko boye minda kutu na ndaku mwinde zate afandi place moko boye
So ki arete ka jinga wana. Mwa si moko fasi. On dirait azako lukisa baba. Azo lukisa visibilité. Tellement kaza ba mama ou bakenda y fasi kona ya kala. Sika basila na ba réseaux sociaux ba yoka na kate. Ata so ki alobini nba koyoka ete. Sike fwaya na kombo ya ba fali po bati ya eka. Kote organisation fali aza futi. So ki fali aza kamutobo organisation. Nde aza ko beta ba pia kate. Paske organisation ezo ya na ba marketing, ezo ya na ba promotion, ezo ya na ba stratégie ebele. Ta oyo fali alekisi na miziki. Ta oyo fallait lexi na musique et puis azana maison munene oza ko produire maison ya munene mais azoko kama kambute tala ba désordre azo sala esika nyoso za ko leka na Cameroun ba akimaki année passée soki année avant akimaki na Cameroun na bambongo ya producteur kami na Cameroun akimaki ba ngi ba bete na podium na Cameroun ba désordre joana awa na Canada basal bino batu bolobaka ki aza danger aleki batu to aza champion d'Afrique azo ko kisa 200 personnes et bozo benge sa champion d'Afrique sika mutu oyo biso to tikala jamais koloba inos bi aza champion d'Afrique to lobaka aza génie na musique aza na musicien moko complet azo na ayen tournée américaine place ya vie des ate azo tondi sa bosala ki campagne ke ayebi lo kote a ko kamakambote mais sa koloba sa ko beta mbunda azoko tana sale sale za ko ganga bazo batunyoso na ba telephone na mboku ba mutu oya batunyoso baza ko témoigner succès na véritable nini ba spectacle ile kaki penza aux anges na niveau États-Unis mais ko mona ba petit na loko mama loko la wana je pense que za mama puisque mungongo na déjà ezo koma déjà na nini ezo koma na ba vibration akome déjà mama mukolo so direct ka jingana mais azoko prendre teke Fali na minicho aza na problème coup entourage ya Fali eza problématique eza na ba problème bazo e ba makambazo salate yuta yo arrête kajinga ba tema ke oza mukolo zo mona teke Fali ako mpe mukolo batu aza ko entourer baza mikolo makasi batu wana baza na force du susute ya kosala makambo eloko ne loko za kanangunga nangu lelo lobe za laki Fali lelo za sou Fali te il faut qu'on dima ki Fali asa saleli tana ye et comme tango akolie la combo azol akomi ko beta musique a partir ya combo batu aza ko yoka combo ni bazwa ko ya na combo na ye mais na ndenge ya musique le sou te lelo sika mutu aza ko konza musique za inosbi mutu aza na organisation na musique ya Congo za inosbi mutu aza na meilleur manager na Congo za inosbi mutu aza na meilleur réalisateur Isaïe Nosbi mutaza na meilleur hit maker na Congo Isaïe Nosbi ba musicien nyoso baza bozolo belawana baza ba aventurier musicien azana ba azana entourage complet Isaïe Nosbi mais alobaka na mingite alobaka mingite to en tout cas beno ba griffe je pense que boza ko mona tozana ndeko na biso moko boye kombo na ye kingakati akomi porte parole ya Inosbi bozoma de de nulle part mutaza ko bimila telema ke batu ba finga ka ba denigra ka bazako ko etouffer force na grandeur ay nosbi batu ba komi ko se révolter tuzana na jeune za telema jeune il faut ko sunga il faut ko cadrerier ayé ami bimisika ka lobinga na za porte parole ay nosbi inosbi na yanga na za na unitaz na za na poto azoye bati mais mutu a se porter volontaire a bandi ko lobela e tellement que ba aventurer ba leki mingi na musique ya Congo ba leki mingi na ba media na biso mais tozui comme inosbi azu mutu oyo azana capacité ya ko défendre esika na niveau ya kin bravo soki kingakati bravo en tout cas toko luka ba contact na yo toko solola soki ta ezwami toko solola c'est ça lelo tokomi toza suna taya kobomba bomo makambute soki bozo kokumisa fali bokumise na marque nyoso mais kote organisation botika aza organisite mwasi na ye na bana tala desordre bango tu bakoma batu ya YouTube batu ya Facebook basi mwasi na ye na bana na donc bango secret za li susute yango na pesa kananga nikimenga nini losako telmaki akoli sibana sika ekomi tangu na yakosakana ezana mama mususu bana bazana nubana mezo sakana auzo bate soki azo sala nini yango na mpesa kananga nikimenga toujours ba mbote sika zali ba courage aza une femme penda forte malgré ba pression ya monde aza ko tenir
pe azaki toko kole kaba basi ba fali fali alukisaka misusu ah nikiminga le kiba mwana kitoko bana nikiba le kiba tu bana tu oyo fali akobota kana vi bana nikiba le kiba na wana et puis basi nyoso fali akolinga kana vi nikia le kiba si wana tu na esprit ya bien na ndenga mabete po biso tu tomonaka nikia za vre chéri vre nzeli na age nae mazobi azobi mista bote bana 23 ans za kitoko angil masazawa. En tout cas, lobby si kana bandeli na koyasu na banalize mususu. Analize moko boya, en tout cas pertinente. Boko yo kana ngina bimisango na nuté na za kobombela bino. Bandeko na ngana pesino bambote ya trou. Gilmas toujours.